Ye ayebi nde Gianni Faye akufeli bien. Ye ayebi nde aza bongo soki aza na motema ya kibomama mpo baza lisusu te, aboyi mobali yango, abengani lisusu, abengani lisusu na ndako, abengani ye lisusu na ndako. Mobali na ye wana bazongana na mwasi nde ezalaka bayaya balala libanda, ayebi kote mobali akendaki te. Nzoka nde mobali samedi azalaki toute la journée na la brine na pala na brine ya kosi mwasi. Bolanda pembe te, jwana kozala na ba 50 et quelque, aza mokolo, azalaka mpe ancien joueur. Bapesi nga ba news na ye jwango mobimba, botapote, azalaka ancien joueur oyo pembe. Bolanda, bomona oyo jeune garçon te, aza jeune garçon te, aza mokolo, aza na ba 50 et tout et tout. Voilà, bana neno, bana neno ya ye moko à côté, aza na bana misato, de bana baza bien, moko aza mwa ya bagenre. Mpo nini kosala bato mabe? Nzambe na apinera mpo ozwa na solution ya foyer na yo, okozwa solution te, ma olandela vie privée ya solution ya foyer ya bato. Eyo otombe boye, akei kolala na mwasi ya Gianni Fai. Gianni Fai mpe azalaki libanda, ndeke ezalaka etu etu. Voilà, bagrand soir ndeke tozalaka ya euti baparcours etu etu. Voilà, Jani akei na ndako na ye mpo Jani mpe azonga, azonga kuna. Biso mpe toyebi te, toye koyeba yango ere tomoni moto akufi, toreconnaître ke Jani akotaka na ndako wana. Jani azonga da na ndako da ya la brine. Basi, botika mitema mabe. Lere moko so boboya na mobali, mbeto boande kobeta na magoda, yo na mobali na yo oyo boande kolala na ere, ozwi mpe mobali mosusu, zwa mbetu wana, bwaka komasa mbetu, le même mbetu oyo boande kobeta na magoda, yo na mobali na yo, le même mbetu wana mpe kaka. Ozwi mobali mosusu, obwaki te mobali wana mpo okita kele te, okita somo te, baoya mpe kaka kobeta mpe kaka magoda na le même mbetu wana, le même mbetu wana. Jani mpe azalaka mpe na fongola na ye, opesa mobali fongola jo wana. Bazalaki kuna mutax, ndenge ezalaka mama Maria en pleine scène. Botapotele nga, botapotele nga. Jani Fai aye, afongoli ndako, ere azokɔta boye, aye kokuta. Botapote s'il vous plaît, lisolo nazobeta la brune, boti bopartage live. Bamwa mobali oyo ayebi yango nde bata théâtre bayebi lisolo te, bata théâtre bayebi lisolo te, baotatone kaka. Ayaki okokuta na nini wana eza, bazotatone, ayaki kokuta, ayaki kokuta oyo na obeta histoire vraie. Aye kokuta bazobeta mama ya bana na ye magoda. Yango esali Jani akufa. Mpo soki boyebisanga nanu, Jani ayebi daa babimaka deja na mobali wana, ekozala te oyo okute boye na mobali bavandi, yango moto eboma Jani. Toya mikolo, tosola nanu, tosala no analyse par rapport nango ke nayebi daa bobota na bino, boza daa na mwana. Faye choc yango ebome mbala moko, ata na libanda, ata na mosala, kota telemaka, ata kota asalaka. Jani mpe alingi akufa. Jani akufi, aye kokuta la brune mutax, papa mutax likolo ya mama na mbetu na bango, papa azobete magoda. Oyo naloba eza histoire vraie. Jani ere akoti bo, amoni bango, apike crise sur place. Jwana mobali alati bilamba, alati bilamba, asimi nzela, abimi wana. Jani aza ya kokweya, e moto asali crise, mais aosala nini? Azosouffle mwa ndambo. La brune wana mpena azeli mpena mpo secret bima te. Azeli mpena mobali wana alati bilamba, mobali wana abongisi bilamba, azongi ntina kati ya ndako ti epa mama ya bana na ye, mpo bazongana na mama ya bana na ye. Azongi mpena ntina ndako ya mama na bana na ye, akoti na ndako na ye na ntongo. Jo wana kota azali, botindele makambo oyo nazoloba na ye, ayebi ke jeune oyo ayebeli solo wapi. Jo wana akoti na ndako na ye mpo samedi toute la journée alala na ndako te. Akoti na ndako ne dimanche na ntongo, ngai okota na ndako na ye. Ere aye okota na ndako ne, la brune atikalaki kuna, baosola ti mwasi na mobali puis ndeke ezalaka wana. Nakomi na ndako wana, Jani Fai aza ya kokufa mpo la brune abe wana wana nani vele biso. Jani aosouffle, mais la fille aboyi kobenga bapompier. Atelemi mpenza wana, azeli ti Jani asala nini? Akufa. Yoka sikoyo motema mabe ya basi. Fille wana aza ndoki. Fala abenga ata bacomédien, bato ya liboso, asignale bango ke Jani akufi. Boyebi moto asignale? Aye kobenga lisusu mbanda na ye, aye kobenga mbanda na telefone. Oyo naloba bino histoire vraie, Nzambe alola aoyokanga. Mama ya bana, mama ya bana ya ye mobali wana. Kote azali oyeba mpenza ke te mwana mobali oyo lisolo abeti debut jusqu'à la fin akamwe ekomi na matoi ya lukau ndenge nini. Nzambe pe asalaka toyebi basi pe bazalaka misu gati. Mobali nioso alalaki libanda ata okolala mais pongi ezala ya bien te ozala posa omona ye na kati ya ndako. Eh mobali akoti na kati ya ndako mwasi afentaki ya afentaki lokola ya kolala. Bomata te na posa moto amata te na na mosala. Bino boyoka kaka nde news oyo asabone te asabone. Oyo na beta eza histoire vraie. Botala basi nyonso tout quelque soit ba matata quelque soit nini soki mobali ake kolala libanda heure mobali ayaka na ndako basi balalaka te enfin to lokola alali soki lokola cle ezalaki na ndako asonele osone afongolelo après ça akoti na chambre yo omoni lokola alali mavandi ayoka soki bosolola etu etu voilà bofinga lukawa aza wana après ça ye labrine azwi telefone na ye na tongo sango ebimi na tongo dimanche na tongo ti azwi telefone na ye siko abengi siko mobali na ye wana oyo jani akuti ye ke ando abete magoda azwi mobali na ye abengi ye sikoyo abengi ye mpo apesa information ah papa boni eh, bien bien eh. ah oyebi nde eza boye jani akufi kaka eh, mobali ne sikoyo akamwe ya solo jani akufi kaka mwasi na ye sikoyo mama ya bana ye na kati ya ndako ayoki aye sikoyo azodonke azali bango mpena basilisa ah jani akufi kaka d'accord benga bapompier ah mawa akufi kaka wana la brine moto apesa esango mobali ne sikoyo wana atindi ye abenga bapompier nde bomonaki abengaki nde sango ebimi na ntongo siko mama ya bana ne propre oyo bavanda ne ndako moko Boke tuna mama ya bana ne soki nakosi soki nakosi mama wana sambela mpo aza motema bomama mpo abengani mobali abengani ya mobali ne dimanche aye sikoyo alobi mwasi na ye wana mama bana ne aye ayebisi ye ah papa tika kobomisi kaka Gianni donc ça veut dire olalaki kuna yango ozongi na kati ya ndako na ntongo zwa biloko nobima na ndako na nga bokende omona lisolo omona lisolo bokende lisolo oyo nabeti mpo la brine wana aza da motema mabe deya akokoloba te oyo ayebi aka na connaissance ya mama ya bana ya, ya ye, ya ye jo wana kota avandaka bokende bokende kotuna ye bokende bokende tuna mama ya bana wana pena bia mama ya bana ne propre bokende pena kotuna ye pena oyo ayebi aza camarade na ye makambo oyo naoloba soki bacamarade ya ye mama ngo bazali bakomprendre ke wili solo abeti lukau aloba makambo ya solo mpo mama ya bana yango ye moko aza na keleke bato deja abeteli deja lisolo eza na kelke bato deja mama ya bana wana abeteli solo sikoyo na bato oyo mpe mama ya bana wana babeteli solo nga mpe nayebi bango nde baye obetela lukao lisolo nga navandaka te mwana ntango akomba vie na nga eza te bavandaka immeuble moko na vie na nga ayamba mpe bato na nga mosusu ya kasavubu django bato na nga mosusu ya kasavubu bawuta ba Afrique baya bafeta kuna babonane epa na ye bandeko ya la brune botika kokomaka baluvunu bosepelaka te moto akufa oyo nabeteli bino eza histoire vraie nakoki obeta liso nakoki oya tina nando otanga bakombo ya vie na nga etu etu voilà mama ya bana ngam nalobi soki nakosi mama wana aya awa aloba pena mwana makambo ozoloba eza lokuta aya awa na live na nga akota mama ya bana na abengani mobali ne dimanche mobali na alalaki libanda alalaki na ndako ya labrine mobali na ye akoti na ndako na tongo ere akoti na ndako labrine azopesa ye rapport ah akufi kaka ya solo akufi kaka mama ya bana nene nzambe asalaka atiaka kaka motu pembeni mpo abimisa secret nde babimisa secret bato ya kabila baboma boma bato donc moto azalaka wana mpo ayoka mpo secret bima histoire oyo napesa bino eza histoire vraie bokende bokende luka mama ya bana ne propre ngai navandaka kote bavandaka.